zala na bongo, zala na bongo. Zala na bongo, pusana bongo. Pusana bongo. Biso kaka tobeti tout toke defa fufu mère mpe aza te. Yo okoti osali je. Oyibi. Osali je. Obosani oyo eza maki ba garçon bafandaka awa. Omolelo yo moko milobela. Tosala o nini? Batekaka malewa wapi nayela bino. Otemusa mama. Tala biloko tosombi lelo anniversaire na ye, biloko tosombi yango mpo amela lelo, ye osaleli yango. Ozongisa boye te. Ozongisa boye. Tobela ana victoire batabeta o tosala nini? Yo mopona, tosala no nini? Tosala no nini? Eh, tala occasion. Tosala no nini loba? Osala nini? Osala nini? Osala nini? Aïda bien. Te, zela, aza clair, nga na comprendre te. Osala nini? Tokota. Loba. A comprendre. Kata guruma. Na moi makasi oyo kota. Merci Seigneur. Kota. Oya kobela. Kota. Ngampa liboso ya. Kolela te, kolela te, kolela te. Eza code, kolela te. Olie tosilika, tobenga bato na veni babeta yo. Monda na idée pena ke to tse pine. Non, quand même ça va. Ça batela nzoto. Comprends? En tout cas, chaque jour, yaka koyiba. Lelo mardi, yaka koyiba lobi. Faut comprendre. Mo nde eza boye. Tema lelo eza mardi, yaka to lobi. Po lelo briske biso zela tanti. Ça va, tu crois bien. Olingi basi ebele na poto wana biso orapele nga mama na nga abotanga. Ma chérie ma, sala otiki. Zwa il faut ta kita soif. Obi moto obonga so na kozwa mpe na meme pambeli ya bemba mwasa ete.